Ça va. Allez. 1, 2, 3. Te, tikaka, loba. Papa, papa aza wana nalobi boye sœur na biso Olga Kabelo nalobi boye nyonso olobaki na internet par rapport ya kombo na yo oyo biso tolobaki par rapport ya kombo no na papa J liboso ya bafan mpe bacliente na yo balimbisa biso. Voilà, eza Cofax nde bozomona. Toza wana, sœur na biso Olga Kabelo, toza na Maroc awa. Alors boyebi ke makambo oyo toleka na réseaux sociaux, emataki, ekitaki, emataki, ekitaki. Alors nde balobaka toujours, la famille est sacrée. Alors par rapport à nyonso oyo elobamaki, voilà, par rapport à nyonso oyo, par rapport à nyonso oyo, voilà, Cofax, voilà, tolobaki mpona mama Olga et puis papa na biso, papa Adje. En tout cas famille, famille ya papa, famille ya mama, bana nyonso, en tout cas bolimbisi, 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 ekose répéter jamais. Bolimbisi vraiment. Mama Olga, en tout cas sorry, sorry mpena mère, sorry, sorry ebele, désolé vraiment mpona nyonso elekaki, vraiment désolé. Papa Adje, désolé mpona makambo nyonso elekaki. En plus, faut tobakisa eloko moko na mémoire mpe ya petit oyo ya ngai, petit frère na ngai, na mémoire na ye, po omoni na makambo ya boye esengaka po toyeba makambo mosusu. Na présente papa J mpe na baexcuse, surtout papa J na présente baexcuse. Sœur na biso po azoreproche biso par rapport ya commerce na ye, par rapport ya tout oyo elobamaki, baexcuse kaka na famille, famille ya papa na famille ya mama, et puis na baclient tout bazotala biso ya partout dans le monde. Oyo faut bato baretenir yango wana, c'est ça. Donc en tout cas papa J, papa J Kulutu, en tout cas bolimbisi par rapport à nyonso elekaki. Femme d'affaires, sœur na ngai ya ntongo, donc bolimbisi par rapport à nyonso elekaki. Vraiment c'est la famille, vraiment par rapport à nyonso elekaki, voilà, baspéculation nyonso, makambo tututu, vraiment, voilà, la famille est sacrée. Merci beaucoup, bolimbisi, vraiment bolimbisi. Voilà, toza na Maroc awa na femme d'affaires Olga Kabelo. Toza ne awa na Maroc awa na papa Adje, toza na bango awa. Voilà, vraiment sorry, vraiment désolé. Donc il faut naloba na bandeko na biso mpe oyo baotala biso na page ya sœur na biso, pardon na biso, pardon na biso, pardon na biso ezali sincère. Bato bolongola yango, surtout bato ya bainternet oyo bosalaka baémission. Biso toye kosenga pardon mpona business na ye, toye kosenga pardon mpona bana na ye, mpona papa. Tosengi pardon te mpona bato ya réseau sociaux. Mpona bana oyo tokotisaki na papa, na papa, bainnocent, na commerce ya femme d'affaires. Voilà, yango mpena vraiment, surtout bana, bana oyo tokotisaki baza bainnocent, et puis réputation ya mama, et puis na commerce ya sœur na biso Kabila, et puis réputation ya papa na biso, papa Adje. Donc vraiment. Bino bato ya bayoutube oyo eza oyo boprésentaka baémission ya makambo na bino te, eza business ya sœur na biso azoreproche. Na famille, na famille, voilà. Eza oyo tozolobela tozolobela comprendre so eza pardon sincère to pardon sincère te. Wana ifo kota na motema na biso mpo oyebake so eza pardon sincère to pardon sincère te. Toza na sœur awa, aza na Maroc, toza na Maroc, toza na café, tovandi na sœur, tozosolola na sœur. Bareproche biso, esenga bareproche biso en tant que sœur, toprésente baexcuse ndenge esengaka toprésente baexcuse, c'est comme ça. Papa J, en tout cas devant tout le monde, papa J, en tout cas, voilà, ba sorry ebele par rapport à mami ndenge elekaki. Vraiment sorry, vraiment papa J, donc sorry par rapport à mami ndenge elekaki. Frère Olga, caméra, pardon. Balisa, s'il te plaît. Ça, non, non, non. Bato baza sincère te. Bango balobaka oyo bato oyo balobaka bongo, baloba na bango oyo eza. Bango balobaka. Bandeko, bonjour et bonjour na bino nyonso. Mpona bato oyo bozokoma keno efali mpa kosangana na bango, non, totiaki kuna mpo botomona na biso nyonso. Nga Kofax déjà nayebisi eke ye akolobisa nga lisusu na vie na ye, donc nakolobisa soki Kofax te, eza vraiment normal te, eza normal te. Kofax, ata kutu ozofukama, kofukama na yo eza yango lokuta. Hein? Ah. Kofasi, kofukama na yo eza yango lokuta, wana eza yango lokuta. Omoni? Mama Sandrine, biso towuti towuti Belgique, totiki bana donc kaka po toya awa na Maroc, tosali une semaine na Maroc. Na une semaine oyo nateki te, ba cliente bazozwa nga te, eloko te. Donc nyonso pourquoi mpona baleine, donc chef baleine na chef Cofax. Donc lokwa bango bakomi ba chef na nga, nga lokwa naza boyi na bango, nalandi bango su ntina Maroc bandeko. Et puis bino bozokoma que pardon na bango eza yango sincère te. Bango bazosenga pardon pourquoi parce que makambo ekomi na justice. Lokwa makambo ekomi na justice, baleine aza na papa oyo afanda na France. Mais biso toza nani Cofax aza na bandeko kuna te. Donc eza c'est bon te papa je boyokela bango ma. Donc biso sikoyo towuti mosika kuna bandeko ata bino moko sikoyo mpo na bino ifo nasala sikoyo bani poso nasala sikoyo sheya mokonzi fo nasala sikoyo bani yango bato nyonso bazo batokenda yango kaka ndenge ya justice yango wana pardon balobi pardon eza sincère te yango pese bato nyonso bazoba ke pardon eza sincère te eza makambo mama kongo aza awa te sara mpe namoni ye awa te namoni moto ya internet awa te namoni sara te epuis na miso ngai nabandi direct nabengi motu te Apa kialo soki tosolola nabengi motu te. Papa na je s'il te plaît. Papa na je s'il te plaît. Tika oyo soki oyo makambo ya internet nayebi nde tokenda makambo ya internet. Yo oyebi makambo ya internet te. Tika. Tika papa na je yo soki olimbisa bango na ndenge na yo etali yo. Maa amela masuba nakanisa bango. Namema bango na justice. Parce que na vie, il faut quand même koyeba que eza na bato mosusu batushaka bango te. Ngai lokola ngai bozoloba ke nayebi koloba te. Oui, réellement nayebi koloba te parce que nayebi kofinga te. Ngai na Cofax alobaka koleka nga. Bale alobaka koleka nga parce que nayebi nde bafingaka bato te. Bomoni depuis makambo ebandi na ye chef te na bango karashika nati kofinga ye te. Parce que nayebi nde bafingaka te. Donc seule solution lokola nayebi koloba te nde Manuela kitoko alobaki ke nayebi koloba te. Ya bomoni toye ti Maroc. Natuni bango bana na nga basala bango nini? Basali ye kofax nini? Bokezwa bana na nga bana ba innocente bayebi eloko te batia bango na miniature bazwi basemeki na nga nyonso nyonso na pourquoi mpo babomela nga libala est eza vraiment normal eza likambo bango kuna décision euta epa na nga balene papa na ti azomata te moto azomata eza nga bango kuna décision euta epa na nga bazwi bana na nga batie na miniature bino bohumiliaki nga na internet balene kosala ba jete kokasa te mposa na papa soki ndenge nini non kosala ba jete balene mpo naza très sérieuse ngai atiki belgique te mpo nazonga sans solution kokasa bongo te une semaine na Maroc mpo nazonga sans solution ndimi yango karashika fo ya kolukela bino solution mama Nancy bazwi na bana ya natuni Cofax Cofax avant otia bana na nga na miniature est ozwaki ata quelques secondes ya korefrechir mpo na bana wana bana bayebi eloko te ya internet bazwi basemeki na ngai nyonso mpo babomela ngai libala lokola Karashika ayebisaki bango il faut baboma libala na nga papa je parle pesaka mai pardon Karashika ayebisaki bango faut baboma libala na mosala hein sikoyo ya natuni bango sikoyo ntango bozwaki basemeki na nga oyo bayebi internet te oyo bayebi eloko te bozwi bozwili nga mibali ebele ebele botieli nga na internet natuni bango kosenga pardon ya pas de problème est ce que réputation kaka na pardon na bino réputation na nga ekobonga kaka na pardon parce que bahumilie nga mokili mobimba sikoyo nana ozongisa réputation na nga na place mama fifi fifi Bale, s'il te plaît, diminue, s'il te plaît. Maloba ezozongela nga. Ah oui, yango nayebisi mobali na nga mpo tozala na mobali na nga. Yango nayebisi papa na je tokende yango tosisa yango na justice parce que Karashika akoya kodefendre bango na justice te. Et puis soki tosali bongo te, soki tomettre fin na makambo oyo te, elakisi que makambo oyo ekosila mpe te. Et puis bango baza ndenge nini? Biso mpona kopesa mokongo bakosala badirect mosusu bakosurnome nga, bakoloba so Olga te. Mais bakosurnomme nga. Et pourtant nayebisaka bino tout le temps que Olga Kabel bofingaka ezalaka société na nga mpo démarche bamakambo nyonso ekende mbangu boye, c'est parce que batouchaki société oyo eza Olga Kabel, eza société. Mais bayebi même pas baloi ba, ba internet ekosaka bango, donc yango etindaka bango basala nyonso baosala. Non, bandeko, nalimbisa. Voilà, mama, mama, nga naleli, nalelaki mpo na bana na nga. Kofasaki na asala émission, azoseka mai ya miso na nga. Mama mare de, de mi mama Emi Emilia, natika te, hein? Mama Emi Emilia, benga mama Blandine s'il te plaît. Kofax aleka na internet, azoseka mai ya miso na nga, aseki mai ya miso na nga à cause ya Karashika. Sikoyo na minute oyo Karashika aza te, Karashika aza na ye te. Karashika aya kobimisa bango te, aya kodefendre bango te. Oui, baza baza bana mabe. Et puis même na kotala bango boye, Kofa aza molai mais mwana moke. Mais internet ekosaka bango nyonso, internet, faute ya internet. Et puis bino bato ya Kini, bino bato ya Kini, nazoyela bino parce que bandaki nanga bato bato nani ya Maroc. Bato ya Kini tozoya à suivre, bato ya Kini tozoya. Mana Kelos, naza vraiment na kimia, naza na kimia makasi. Mana Kelos, bato ya Kini nazoya kala te. Bandeko, koloba Olga Kabelu kotiaka na baminiature eza mabe te, mais il faut quand même koyeba makambo nini bobimisa na minoko na bino avant kotia moto na miniature, avant koloba. Raisa Pindi, Raisa Pindi, Raisa Pindi, bonjour. Oui, Raisa, nayebisaki yo te, naza na Maroc, tosali une semaine na Maroc. Bato ya Kini, nga azosalisa bino bajete. Bato ya Kini, ta Maroc na ye, Maroc elasi, Kini eza pete. Nazali na posa tosisa makambo ya Kini, makambo ya bato ya Maroc. Après tokende epai na ye, cheftaine na ye, cheftaine na bango Karashika nde. Après tokende Kini. Bato ya Kini azoya, bose prépare, bobongisaka bambongo, bokodédommager nga, bobongisaka.